Amen libota. Amen bandeko na Kristo. Gloire à Dieu na ba travaux ezosalema. C'est bon. Ntango na otambola zali kozwa kozwa mabele ya esika ndeko ya bino atamboli nde kobikisa te parce que ntango osala bousculade wana kokende kozwa mabele babanda otindika bato mosusu baza na bana mike c'est ça même na danger ekoma danger eso ekomi ekozala mabe mpo na ndeko na bino mpe bajeune bousculade trop ya bato bazosenga soki ndeko na bino abimi Natambolaka na mbongo te, natambolaka na esprit. Parce que lelo ba église, lelo ba église ezali au moins 11. Mais comment où est-ce qu'on aura l'argent et kopesa ba jeunes garçons nyonso na ba balabala quartier nyonso? On a commencé la tournée ya visite oyo nkolo azosala oyo ndeko na bino nkolo apesi ye. Mais alors soki na ba quartier nyonso kondokabola mbongo na ba jeune mais alors on aura beaucoup d'argent. Boenseigner ba jeune na quartier avant nakoma ke même avant nabima ke ntango nabimaka bato batondi liboso ya motuka mpo na kosenga soki baluka molimo molimo esalela bango. C'est vrai que place eza chaleur makasi mpo bato batondi sans aération botombola ngai mpo aération ezala awa libota ngoa m'appelle à toi m'appelle à toi bon mama libanda mpo ozwa grâce epai na nkolo oza kolokota mabele ya sapato ya ndeko na bino te. Ça serait automatiquement l'idolâtrie. Tolongwa na idolâtrie, tokumisa ya bolingo kaka na motema kolakisa epai na nkolo nde eleki nyonso. Ata ozwi contener mima ya mabele esika ndeko na bino anyati yango nde ekobikisa yo te. Kondima na bolingo nde nkola kosala. Vraiment, libota, bon, je ne savais pas, c'est la toute première fois. Deuxième. Troisième. Oh. Mais troisième, mais nayebaka église yango te ndenge nini. Hein? Mais si ça me donne que trois fois na si na yewa, mais naoyeba ata ntina azokota naomona makambo nyonso lokola étrange. Boza mpe na bolingo lokita kolanda liloba mpo na accueil très chaleureux, accueil moko bo réserve akola pambola libota mapela. Merci. Topesa temps. Frères et sœurs, liloba bondimeli, heureusement que boza na molende mpo mingi bazalaka na mikakatano mingi me balanda liloba balemba te. Sur ce, vraiment Yawe atende kosalela bino koleka. Liloba oyo olanda yango mpona sali ya vie éternelle. Landa liloba mpona ba bien matériel te. Nyonso ya mokili ekotikala. Amen. Me bolingo nde ekomema moto nyonso ti un jour komona mboka na tata. Ça sonne bien que ndeko na bino même banda bomwana, il a commencé à comprendre que na ba église mwa ba déboire ezali mwa ba makambo moko ntina te ezali. Alors je me mettais à genoux devant mon lit tous les jours avant kolala, avant kolamuka liboso ya mbeto, Nzambe lakisa nga église oyo nakosambela na mokili oyo oyo yo ozali ti mokolo nakokufa namona yo yo omona nga. Nabanda osenga te ke nkolo opesa nga longue vie, nabanda osenga ka ekoya lobi, ekoya lelo, ekoya lobi. Alors nabanda osenga kaka mokolo nakokufa namona yo, yo omona ngai, ti naza na se nayoka yo, yo oyoka nga, tosololaka. Mais je savais pas qu'il y aura une réponse imminente. Nabanda oyeba te que Dieu pourra répondre. Mais nazali toujours na intention kaka namona lola. Nabanda osenga te ke nakoma na mbongo, famille bien sûr, famille très pauvre. Nabanda osenga te ke nazwa pe nazwa na classe, naza kuna te. Même en plein examen nabanda ofukama Nzambe, lakisa nga église na yo. Ti mokolo nakufa namona yo. C'est à tel point même bisika mingi nakoma na Kinshasa, so babi église moko ya solo ya malamu ya solo mpenza ebimi. Calcule moto aza na pompage, babi église moko ya solo ebimi eza na Njili. Mais ndeko na bino abeti makolo de pompage ti na Njili 47, balobi église ya solo nokoma boye mpe tika nyonso na boye nokoma so nakoti ndenge bino boza wana natuni tata bamemi nga awa ozali awa ou bien oza te so ozali yebisa ngai cérémonie na omona bo baya liboso kuna ya yo bien ya bato soki ya bato yebisa nga mais gloire à Dieu, quand Dieu vous aime, il sera toujours proche de vous. Et il me répondait subitement. Et je voyais comme le boko ebimi na mungongo mwana na nga awa naza te ebongo cérémonie yango omona kuna abi ya bango ya nga te. Alors soki nazongi na, parce que c'était comme dans vision extase, vision en extase, azali kuna ozosolola boye, miso ozotala mpe omona film ezoleka, nayebi te soki bosoki yango. Nayebisi moto bo baba nomema nga frère, natuni mokolo mokili abi awa aza te, kutu makambo eza ya ye te, nakoya lisu te. Bamingi bandoloba koloba te, bakoyoka na bi mpo naloba, mpo naloba po nga nalingi makambo ya bongobongo te. Voilà, peut-être mpona vérité mingi na ndeko na bino kokufa mpona kolinga vérité. Frères et sœurs, lilobo bondimeli eza église ya abondance te, eza église ya prospérité te, eza église ya kofuluka te. Oyo église oyo eza bakoyebisa bino te ke oyo abalaka ta kobala, non, oyo abotaka ta kobota, non, wana eza nango ba accessoire. Landa liloba mpo mokolo oyo okokufa omona mboka na ya mingi. Batunaka bino: "Oh, yo olingi église wana trop, ozokumisa yango to banda ondimela, ozwa nini?" Ye alingi ozwa nini? Alingi olakise mbongo, mais mbongo batikaka yango te. Ese so moto akufi batiaka 100 $ na cercueil, peut-être 10 $, hein? Ah, batiaka 1000 francs na 1000 francs bapimeli yo. Ebongo so moto akei, ese batiaka na montre na ye? Ebongo bakabelo, batiaka bakabelo? Ebongo kowela biloko wana mpona mosani. Landa liloba, tondisama na bolingo, bongola suka omona lo examen oyo moto moto akota kosala entraînement kala mingi te. Bouti na entraînement, entraînement ya liwa. Ntango tolalaka eza entraînement ya liwa. Nzoto elali, mais molimo na yo ebimi. Oloti moto aza na Poto, oloti moto aza na Amérique, oloti moto aza na Bandundu. Voilà église oyo, bato oyo église oyo eyeli âme wana, molimo wana. Église oyo eye mpo na nzoto te. Nzoto oyo ye moko ayebi yango nde oza wana, ozali projet ya ya ese projet emisalelaka programme yango moko. Mokolo projet nde moto asalaka programme. Yawe atindaki yo, ayebi yo koleka ndenge na yo moko. Tala, Nzambe alakisaka makambo une semaine avant, nano esalemi te, alakisi yo. Un mois après, likambo esalemi. Mais bongo yo koyebisa Nzambe nini? Po ye kutu azoyeba makambo avant yo. Nzambe sunganga o yo nde oyebisa asunga yo, ye ayebi te. Botala babebe baza wana, ndenge balatisaka, bamama bakataka bana, alatisa na bilamba oyo kutu mwana ayebi na motuya te, basapato mwana kutu ayebi na motuya te, potopoto baolukela mwana, boyi kutu ya masango mwana na biso po alia potopoto ya magasin. Ebongo baparent baoswane bana, ebongo Nzambe na bana na ye, bino nyonso bana na ye, ye po asalela yo fo onganga. Amen, bandeko na Kristo. Nzambe po asalela yo, sala kaka malamu. Malamu ozosala ekofuta yo. On a toujours dit, un adage français qui dit que un bienfait n'est jamais perdu. Bolamu nyonso Yawe aku afutaka. Mingi balobaka nalakisi bolingo mingi, bandimanga te. Oh papa, mama, yo olingi bato nani bandima yo? Likolo endima yo. Nalakisaka bolingo, bazongisela nga te. Oh, yo olingi bazongisela yo na bato ya mokili? Tika ye moko Nzambe azongisela yo. Bolamu nyonso ozosala, Nzambe akofuta, ata lelo te, après 10 ans, ata mpe après 10 ans te, même après yo bana baotikala kobanda kozwa salaire na malamu osali lelo. Sala bolamu jusqu'à l'infini. Nzambe ayebi yo, ayokaka bino ti boza wana. Botala oyo balukaka abondance, oyo balukaka prospérité, riche na Lazare. Histoire bakomi bel et bien na Bible, mais bato bazo sauter histoire wana. Lazare kolia ba miettes na se ya table, kowela na se ya table ya riche na bambwa kowelana. Riche azolia bien malheur na riche. Riche olia azwa moninga na atia ata na mesa, bien atiela ata na sani pembeni, anyokola moninga kolia na se ya table. Liwa eyaka te Lazare, liwa ememi ye ntina likolo. Riche akanisaki ebele na bozwi akokufa te, wa liwa ememi. Riche ayaki kosutuka wapi na libulu ya moto na lifelo. Ndenge mpona kolakisaka image milimo ame emonanaka kuna. Riche anetola miso amona Lazare. Oh, Lazare ekomi likolo, ngai nakomi na pasi. Ah, aza pembeni ya Abraham. Abraham, tinda Lazare atangisa ngai litanga mai. Abraham a répondre, oh frère, biso epa tozali likolo boye, yo kuna libulu na se ya moto, ata tono ya mai kokomela yo te. Voilà l'histoire. Amen. Amen. Alors libota ya mapela trois. Na exemple ya riche, na exemple ya Lazare, bino bolingi olanda nani? Ata na pasi na mokili oyo ase landa lilo. Mokolo ya suka omona mboka na ya. Nzoto ekomata na lola. Nzoto bakoki kotika esika batika yango. Ese ntango batikaka nzoto na, na, na kati na bwate wana na se ya libulu wana, ata batieli yo ata fufu oyo olingaka, ese olamuka kolia yango? Bilamba olingaka olamuka olata yango? Ese so moto akei batiaka na valise ne na kati na bilamba nyonso etikali te, batikali kobomana nango awa na likolo. Amen, bandeko na Kristo. Landa liloba po te mokolo ya suka omona lola wana eza très important wana. Landa liloba mpo na ba bien materiel te, materiel ye moko ayebi akotinda, ayokaka mpe asalaka. Soki alingi asopele yo lelo, ata bozwi yango ekoya yo moko okamwe. Amen, bandeko na Kristo. Frères et sœurs, yika mpiko na liloba, kolemba te. Sepela mpe ata mokolo oza na pasi. Koba te ntango oza na pasi okomi koregreta ngai eh, ngai. Non! Eza épreuve atindi. Parce qu'on a toujours dit qu'après la pluie vient le beau temps. Kolanda eloba mpona ndenge obetaki loterie. Kolanda eloba mpona diplôme d'état. Kolanda eloba mpona Philippe. Hein? Nzambe sunga nga, Philippe akabelaka nga su te, apesa nga payen. Nzambe pesa nga bana, payen. Nzambe mimbongo nazotambola te, payen. Nzambe poto nakende poto, payen. Ese awa moto asambelaka po akende mboka? Me mpona bosambelaka te po okende na mboka? Amen, bandeko na Kristo. Poto upa poto talela ya libala upa libala biloko nyonso na bapakano bato bakolukaka yango oyo babomaka nzoto mpona babien matériel. Selon le Christ, il a dit que ce sont les païens qui les recherchent. Koloba te ke Nzambe batela nga, yo nyonso oyebisa Nzambe abatela yo. Oyo nyonso wana tu oyo tu balobaka ke bakomi bien na Bible qu'en priant ne multipliez pas de vaines paroles. Oyo nyonso ebimaka na monoko Nzambe azomona yango vaines paroles, maloba ya pa ya pamba. Sala kaka malamu, malamu ezosala ekosengela na lola. Rien qu'en faisant du bien, vous aurez tout ce dont vous aurez besoin. Ayez la foi, confiez-vous à l'Éternel, notre Dieu vous bénira. Bénédiction à Yahweh, vie éternelle. Kozwa vie éternelle eleki nyonso. Nani azali awa alingi tosambela mpo azwa nyonso, me azanga lola? Lola eleki nyonso. Yika mpeko, landa liloba, Nkolo akosala bolingo bokolakisa. Ah, nga mpenza mwana nyonso azali awa eza mwana na yo. Ah, Ah, mwana Marie azobela. O, yo talika mwana Marie. Bongo aza ya yo te? Eh, nabete lisolo mwana Jean Pierre babengani na classe. Oh, mais babengani, mais eza mwana na nde babengani na classe. Est-ce que eza impossible mwana ya ndeko moko azali babengani minerval eza te? Eza impossible bokongola bokongoli bopesi ye mpe azongela classe. Nabeteli lisolo Philippe na babimisi na ndako aza libanda. Oh, mais est-ce que bokondima bino bolali na bandako moninga na bino aza libanda? Est-ce que c'est impossible bokongola bokongoli mpe bozwi place bopesi ye? Voilà eloko nde nkolo azoluka yango wana. Ndenge bozali awa mingi batiki ndako na eloko ya kolia eza te. Frère, sœur, koyoka soni te. Yebisa basali ke bomoni nga ndenge nazali na ndako vide. Libota famille ya molimo nde yango. Ndeko na bino azonga na ndako alala nzala. Sangisani. Et qu'est-ce qui empêche 2000, 1000, 1000, 1000 bosangisi bino nyonso zwa mbongo bandela commerce mabe hein? Ndeko nyonso azwa lobiko aza lisalisi na lilo ekosalema te ekosalema te bobanda yango mokolo nini misala ya tata ye mo likoda kosa nzambe na bomoi azwa lobimonisaka ta bino tosenge epa na tata nzambe na bomoi tata moto asali kuna nsima to mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule Na bolingo no mpe na boboto no monene, Tata, zomimonisa mpo na libota ya sopolo mpo na yo moko baponami na yo. Tika moko na moko kotokisama te, tika libota koyokisama mpasi te. Yo nde bule, bondisa libota na boyengebene. Kimia ezala kati ya libota. Ozali Nzambe na kimia, Nzambe na bolingo, bolingo no ekoumelaka seko. Tondisa motema boboto, motema bolingo kati na moko na moko. Na ntete bayika mpiko balanda liloba kino suka, ete mokolo ya suka Yawe Nzambe na bomoi bamona miso no. Tika ete ngolu no mpe mawa nekamba moko na moko, boboto neyikala kati ya libota, nguya mosantu esala mokano Tata, ekokisama kati ya babulami na yo, na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Mosantu libela libela kino bomoi na seko. Amen. Boboto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth.